Bonjour, bonjour, peuple congolais et congolaise. C'est pour la première fois que Naya aponebi Samino makamutali le roi de l'internel. Le roi de l'internel, Mopakolami Yanzambi, Oyakoya Koya, Atambusa Congo, selon ainsi dit l'Éternel. mutu wana aza mosika te mutu wana aza mpe na kongo te mutu wana lewane de linternel aza na makambo ebele oyo nzambe alakisi ye deja na basonje mutu wana oyo tozobenga ye lewan de linternel aza mutu oyo nzambe asololi na ye mpo na koconvencre ye deja ke aza moponami na ye mpona rdc lewan de l internel wana amiyebi deja ke nzambe asi apakoli ye mafuta kaka ndenge esi apakolaki davidi lewande linternel azozela kaka kenzambe ye moko arelize ye cetadire apesa ye nzela sesekilata azozelaka nzambe apesa ye nzela azwa co dnvoi kenzambe ayebisa ye kende ndi akende lende la eternel wana aza na ye moto tekaayebaine na kati ya bafami oyo eyebana lewande la internel wana anae motu ma pamba a pavre ka ndenge david azalaki pe povre azalaki na eloko te mutu wana aza ndenge wana placi azali ezaka nzambe muto azomona ye alo nzambe abombi ye o alingi teke ezabele na bato na ye bamona ye mei akobimaka natam ya nzambe tango nzambe akorelize ye tango nzambe akolibere ye nde akoya bautu bozomona bango bazobima oh ngai o tusa no en brev cea o leternel ya le dieu tpiant vou benisi